Mokonzi ya Senegal mpe mokambi ya Union africaine Macky Sall asengi wuto Dakar na basungi lokola Banque mondiale kopesa maboko na Afrika na ntina ya kotelemela mbano ya bitumba na Ukraine. Motelemeli ya bokonzi na Russie Alexei Navalny akatelami mibu 9 ya boloko mpo na lokuta mpe mafinga na bazuzi ntango azalaki kosala mibu 2 ya etumbu esusu akatelamaki na 2021. Bikolo biike bipameli bokonzi ya Russie mpo na etumbu eye. Joe Biden azali na Bruxelles mpo na bokutani ya OTAN mpe ya Conseil européen yambo akita na Pologne o'mokolo mwa mitano. Ezali mpo na koyikisa makasi bomoko na bitumba biye bizali kongala na Ukraine, elobi bayi Maison Blanche. Ba FARDC basakoli ete babotoli bisika binso na maboko ya batomboki ya ba M23 na Rutshuru. Mampinga ma ekolo Congo Democratique mazalaki na bitumba na ba M23 na bisika yango wuto le 19 mars.